Oh, chéri na nga, omoni nga te. Noningisa. Mama ngai. Atika nanu ngai. Okoki kuna mikolo ebele bopola nini? Ah, tika voyage pasi. Oh. Pasi. Papa na ngai. Yamba sakosi, yamba nanu. Nanu ndenge namoni boye nakomi na seko. Obiti nde navandi wana susi nazokasi ngai yango bilali mpe omonaka boye abimili kaka pwasa mbala moko boye. Eh! Eh! Ndenge kowuta kaka voyage mbala moko. Eh, boni koya nyonso oyo. Osali escale te yo. Ah, ata nasali escale. Ah, etala ngai te mpo na nini? Seko oza ya ngai te. Ah, Po etala ngai te. Je t'aime. Toi, tu es ma femme. Natika mama ya fufuka ya moke ya kabongo. Kotisa, kotisa na ndako. Bilobi te namoni ya. Wana napesa okiti. Chérie. Chérie na ngai. Nga nakanisaki na beauté kosila. Eh, pardon. Ah, mkono masini. Nayebisaki yo bampiaka kaka bakisi moto ememaka nga na nzela mboka wana. Eh. Osila te. Eh, namoni yo yango ko. Soko kosombela mpe mobali alongola mwa moto. Yo ozali mwasi na ngai. Ah, mono kembo ela nani kondela. Lobe fwa kwa memo. Amaloba ebele me nakanisi yo di quand même. Ezala ngeye nketo amemba. Toi tu es ma femme. Surtout ba oyo na mboka na mona te. Soki namoni loningisa. Mboka eza mboka. Awa eza awa. Bango kuna soki natali kaka mono yo te. Leta babiaka. Oyo monoko esala yo mabe. Bon, yoka ngai ya. Omoni ndenge na ya. Pas de retour. J'ai entré fini. Toi tu es ma femme. Eh, mais comment? Nalule yo loningisa. Bongo mwasi na yo na bana. Yenguani. Nafingi ye yenguani. Ye mama. Ebebi kuna. Mama na ngai ye nazwi libala. Ya solo olingisa. Ya solo mpenza donc olingisa zwi libala. Asseyez-vous. Asseyez-vous. Ah, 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 tika. Mais voyez nano. Ndenge oyo oyebisi nga oye awa bilali. Mpo na nga olingisa nayebisi yo. Mibeko na nga mpe kozala. Mais calme. Eh. Allez. Eh, Nzambe ayoki losambo na ngai. Asseyez. Tika, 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 tika. Bilali, Nzambe ayoki losambo na ngai olingisa te. Soko Eh, tika. te na makambo oyo pasi oyo namoni na lupango wana. Pai na kimi. Wana na kosimba courant na kauka. Eh, te, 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 Bilali, Allez, tika, tika. doucement. Yoka na yebisa yo. Toi tu es ma femme. Nalingi yo mingi lolingisa. Ah bon? Ndako oyo ya ngai, lopango oyo ya nga. Ndako oyo ya ngai. Mwana oyo ya ngai oyo asalaka te oyebi ye tsakala. Eh. Nalobelaka yo lele nyonso. Oyo olobaka soki mwana Oyo babengaka Johnny. Un figure foti. Akamati lopango ateki. Eh! Associe na mama na bango na dadi na lege na bango ya mwasi oyo Sephora. Nayebisaka yo bilali, bino eloko moko, bino mibali ya bakongo bolingi komona basi na bino te. Ngai kala wana nazalaki na tika. Tala. Oke kowela oyo nabala moluba nabota bana siko omoni e nayebisaki yo Allez, douce. ya moluba nabala na ye confiance. Ah, alema. Doucement. Eh, ya sol. Na pema. Papa, tika, tika, osali boye esengo ti olingisa zwi libala. Kasi nde yoka eloko moko nayebisi yo, eh. Ye mwana no wana yo olobi wana oyo ateki lopango. Zoba wana. Bango misato awa te. Ah, non. Oyebisi bango yawa ata ye mwasi no mwasi Pai. nazoka yawa ngai te. Yoka nayebisa yo pai nazali bayebi. Ya solo wana. Oroke nazalaka lelo. Bongo ntango tobanda kobima? Hein? Soki tobimi bongo nakutani na bango eloko nini po? Bana no awa te. Ah, tika na- Nayebisi yo bila na ye mwasi na yo. Tika na pema, mama. Eh, nzobelaka saliko odelonga na linga bilali nalelaka ye ata mayo moke ya liana. Mama, tika ovanda na basusi, basusi nini oza kovanda, eh, mama? Alobi e nde nazwi biso boye sika soki nayebisa yo vrai marke tokomi na basituation topesa nyonso na Nzambe kaka mpona minute oyo nde nazwi biso boye yaya aza siko na poto nde nazwi biso verité te yaya aza na poto motu nde mabe eza papa puisque papa akoka kosala biso jamais bongo akozwa kanda atia liboso. Pourquoi? Mpo na nini papa atia kanda liboso yaka si mokili soki boye? Eh, mama, quand même tozovivre quand même. Misusu mpe na biso baza na situation biso ezala. Biso kutu mie mwa esika kolala eza komona. Papa, ezalaki ya bapigeon na bapata te. Moninga na ngai ayokeli ngai mawa, alongoli biloko na ye wana nyonso, aye kopesa ngai kaka mwana ya mike mike oyo ezalaki etambolaka na nzoto ya basoso na bapigeon. Ekomi ososwa ngai. Nalobi ya mama nana kondima ke ngai na Didi Kambala tapis rouge nalalaka na ndako mabe boye, nzoto eza kolakisa te. Yo uti wapi? Ici approche nzala nini? Tala matiti nyonso, do nzete nyonso mbuma nango baliaka. E mama, matiti nango mpe baliaka ndenge nzete ya avoka ezaliaka. Ozwi makasa nango, kati yango, kati yango, kati yango, otokisi na mungwa. Ezokipe te, meme makasa manga ya safu baliaka yango. Mama, botika kolobaloba n'importe quoi. Nayesi bino ke yaya aza deja na poto, topesaka nyonso na Nzambe. Abengaki yo? Nga nazoyebisa yo, ozomona ndenge nakomi na mwa banzoni moke mpona mwa mpelake no calme. Moya nyonso tatina biso ata mbongo, tozwa ata ndako ya chambre. Papa nde, papa aza wapi? Mama, papa azali wapi? Papa kota libala. Et puis yo tala, soki mama nayebi te, mwana soki azalaki na kindoki na age na ye, ndako tozolala eza bien te, et puis aza kosuka kobimisa biloko yango ezalaka po yo mokolo boza mpe na mibali na nzela, bamona na bacoin-coin. Kota, bimisa, bimisa biloko na yo, bimisa yango yango tozotia babiteko wana ndako. Mama, nakia naluka mwa quelque chose, peut-être oyo tokolia mwa be. Zala na confiance, kobanga te, Nzambe akosunga na ye. Mama. Nani? Bonjour. Ah, bonjour vieux. Alo nini sasa? Aza te. Nani atindi? Batindi nga na vieux Mwamba, atindi nga na luka ye. Oya koluka. Kele mwa enveloppe moko atindaki awa mpo na ye. Mwa mbongo na ye. Ye moko aza te. Aza te, komopesa pai na ngai nde. Vieux, naza na besoin na eza vraiment urgent ke ye. Mais ye Mwamba wana atindi ye oya koteka enveloppe, azali nani pai ya Louis? Ye? Ye aza mobali na ye. C'est vrai. Pesa ngai. Te, abali wana apesaka ye moko na maboko. Nga nde moto nalobi pesa. Te, napesa moto mosusu, ye moko kaka na maboko. Soki azaki, eyebisa ye ozwa yango. Loningisa! Loningisa! Bilali! Ale tifia. Yo mpe lisusu ntongo kaka yango oyo. Nini? Yamba mokanda na yo. Bonjour, mais. Bonjour. Vieux Mwamba moto atindi nga, abi napesa mokanda oyo. Enveloppe atindaki mwa. Oyebi mwana mobali oyo? Ba Mwamba. Oyebi mwana mobali yango oyo? Oyebi ye? Naza kotuna doucement. Loningisa. Bilali. Oyebi mwana mobali oyo? Nazotuna nani? Ah, Bilali. Non, naza kotuna, pesa réponse. Aye kotikela nga mokanda, asali nini? Mwamba wana oyo alobi ye mobali na yo, oyebi ye? Tosaka nde baaffaires. Baaffaires? Tosaka nde baaffaires. Mais koma ya bibisi ke ye nde mobali na yo, Mwamba wana? Ye ayebi na ye te. Na yo. Oh, vieux, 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 yo mama. Nde boye. Mama na yo nyama. Bilali, okobandela nde boye, boye nde yo kobandela. Bango lokola naye komikotisa pai na yo, yango wana na souffrir. Nakobunda te, nakobunda tokela ndako. Zoba. Mpo na ye na ndako na yo, alokomi komonela ngai. Ozobima na libanda kuna kuna. Ngai basi pai nakuti makambo, pai na ye makambo. Mbula boni yo? Likambo nini? Nabi mbula boni yo tiki ngai? Yango wana ozalaki na Mwamba. Mbula boni yo tiki? Mwamba imbécile. Libanda nazoboya libanda, nazopesa respect, nazopesa respect mpona Bilali ndenge nalingaka yo, ozoyoka? Me kolingaka nga, oledi kopesa mokanda wa. Nakopesa te. Mpona Mwamba. C'est pour le baiser vrai nali baproblème te. Quand même conscience na ye komokende mwa moke moke, esala mwa bien ya solo mpena. C'est vrai, ebi kasi papa azofana. C'est vrai, ayebi. Sephora, yaka. Pour la première fois. Sephora, yakawa. Omonaki papa wapi? Aza na kasavuka ana lisala. Omoni mpena papa na biso? Eh, namoni papa. Aosali? Afandi na mama wana akotela libala. Mais enfin, donc papa na biso akoti libala? Bazala pembeni na bacamarade na ngai, camarade na ngai nde moto asignale ya ngai. Donc papa na badadi Dikambala akoti libala? Eh, papa akota na ye libala. Soki nalobi yango, mama koloba te, koloba te. Nyonso oyo ya na bino nana mingi ya koloba te. Sefora akende, tala banzala ndenge ekoteli ngai. Akende kaka epa tata na ye, apesi biso ata mwa ndambo ya mbongo moke naya kosomba ata biloko na ye, nakokufa boye te. Bon, problème ya te, hein. Sefora azalaka même papa na biso, moninga mpe ya makambo ezokende mpena bien bien mpena te. Kende comme omonaki ye, peut-être na nsima ya comme lokola yo oyebi kuna, kende. Nga mpe bacope ezokende mpena bien bien te. Yaya mpe nde toyokanaki na ye, azosala te kua koyebisa mpe papa teke yaya akenda moto, oyebisi te. Naye kende kaka kuna, senga ye mwa quelque chose aide mama. Omoni situation toza yango, en tout cas eza bien te, eza mpena bien te. Ozoka nde nayebisa yo, okende, tokenda bafiere na pamba, ozalaka na komona oke kotambola mpe kotala mibali na pamba pamba, baza ta na ntina te. Nalingi eloko wana te, po moto akotala biso boye, akomona neti nga dadi bamona neti nzoto bien, mais soki na mati poids nazopese 12, donc ezokokana te na nzoto ndenge nazali. Ozo comprendre, mama? Eke nalukalukaka, so Nzambe asungi, bomonaka ndenge mokili yango ekochange. Na moto na bandako, lala na ndako na ngai ya kitoko. Ah, tika mpe basusi wana. Soki openga mbongo na esali kaka wenze mbala moko. Bote ya marke oyo mpenza luningisa. Chéri, nalingi yo mingi, hein, je t'aime. Toi, tu es ma femme. Bonjour, papa. Sephora, pusa. Nani alakisi yo pai na? Papa, nayebi. Voilà. Anga mawa ngai pembwela bilali. Sikoyo okende ngo kaka boye, olukana ata biso te, oyebi na ata place biso ozalaka na biso te, kaka boye kaka. Ah, ngai mwana na ngai nalobi ebongo nga tata na bino naloba kaka nakei na nga yaya na bino ateka lupango, nga na kovwanda wana. Bo sikoyo lokwa ya ateka lupango, papa, nzoka alembaka mokumba na ye te. Yo sikoyo olemba biso kaka po ya Joni ateka lupango. Joni na lupango na bino natika bino loza bien. Tozalaka sukuna te. Bongo lokoma wapi? Yebisa ngai makambo tiaka naluki na ngai. Ah, ngai. Mwana kutepaka mana mama, mikolo mosusu tomona tolala, mikolo mosusu tobanda olala libanda na mama. Anga mawa. Sephora, yo moto banda kotela yaya na yo, sikoyo olandi ngawe baki na bino. Sephora, natikali tata na bino te, eloko yili awa namoni te. Ale, telema, telema mwana na ngai, telema, kende. Mama mtatina. Yo kozala kokotela yaya na yo, saka bakenda. Bilani. Papa, mama mtatine nga so ozalaki. Kasi bango nyonso oyo bateke nga lupangu na yakotelaki tsakala. Ozondela mwana boye, ata mwana ye koluka yo. Soki nakanisi nga moko nasumbaka lupangu na nga, nateka bamadioko, madeswa pembe na kimpangu. Bilani, komona nani? Sefora. Sefora, Sefora, yaka na mama, yaka. Bilani, ata kutu ndeko na mwana ye aye kolelela yo, yebi eloko mwana azolela te. Yo mpe ozolela, boyebisa ata mwana likambo oyo oza na posa na ye eza nini? Tala, naye kaka mwana wana oyo napengani naye yaya na bango tsakala na dadi na mama na bango complice. Mama mtatinda ye ngai, so papa aza quelque chose apia biso po tolia. Lelo londimi nga tata. Papa, tokoma olaa mpe abanzalo ndi okufa mpenza. Kasi yo kotelaki yaya na yo te. Oyoki bien, mama mtatindi ye. Pesa mama te, pesa ta mwana. Nalobi ye nde akotelaki yaya na ye na mama na bango, bakotela douce, ma chérie. Telema, nazali Yesu. Moi, je suis pas Jésus. Nasambelaka awa na église oyo ya mope, nasambelaka na église ya mope oya kofukamela ngai, ngai Yesu. Ale, retour na lopango na bino, luteka un figure comme neya lokola yaya na yo tsakala. Mwana azokenda kolela boye, bilali. Wana nyonso kolanda bango te. Nga nakoma pai na yo. Soki azwa nakoma pai na yo soki naza na mbongo liningisa yo kaka. Ala balala nzala di. Balala nzala. Mwasi na yo nde awa akoki konyata te. Kasi ye mwana soki baye. Toi. Na pokwa nayoki biloko moko ebimi bazoloba zwa ma sekamuka. Balola yo. Toza na ekala moko na kwe nga na yo. Bonga na koboyi. Tobini koyembe ko. Sephora. Eloko te. Tika nanu kolela yebisanga likambo oza kodela nini? Malangi bateke papa kozanga bongo. Mama nakenda kuna nakomi mama. Mama mpenza abengani ngai. Mama abengani ngai. Aoloba na ngai nini na monoko na ye esi abengana bino na bana na bino tokabwana. Oye kolukela ngai nini? Mama nafukameli papa, papa abina ngai naza na ngai nzambe na ye te. Naza nzambe te moye alimbisa bino eza te bima kende. Mama nakutu. Mama nakutu akokende na mawa. Ena okende mpenza. Ena okende mpenza mama. Apesaka ngai 500 francs. Apesaka 500 francs. Apesaka 500 mama desi mama. Lelo boza mabe. Nzambe akosunga ata moko na kati na bino. Akobonga. Tata na bino akomona bino na valeur. Babengani nga lokola mbwa. Akoya koluka bino. Tika na nyokoma na bino. Nzambe ye moko ayebi mpasi na ngai. Esili mama, telema. Telema. Lelo na alobi mobali ya mbongo akomona na akobala yo. Ebongo na kotala esika tata na bino akoya kolukela yo. Kende kovanda. Oui, allô Allô Daddy. Ah, yeah, yeah. Ya solo wana ozoya oh ebino mpe na kisasa oyo ya seke boya kotonda wa Claude Tuadi Paye Claude Tuadi mobala Mireille oya mele wana ye mpe azali awa ko ndenge adidie mituadi ye lobi mpena nayebisa motu te d'accord kaka nde kokendelaki okendaki bato bakoyeba te nga kaka nayebaki nga mpe kaka nakoya kozwa yo te yaya forme yaya forme yaya kini baoloba trop yaya nalobi no ya sale donc soki oye na forme te keba na yo kombi bisi ndenge nani mwana mobali aza na 207 na ya major bisadi yaya nabiso masolo nabanga te bon mpo na lupango yaya ozoya fort mpo na lupango yaya yaya te te yaya na ngai na biso d'accord ça va lobi na kosala effort na kosala déjà na kosala bacontact nyonso naluka voiture ti ozwa d'accord oh merci namoni ku nzela ngo nazokende kokende susu te esengo esalinga bi yaya d'accord na continue kasi merci. Pour toi. Yo yebi ndenge olobaki na ngai nabengaka mpe te soki likambo eza yo moko kaka mokolo kobenga nayebisaka yo makambo soki mpe mwana yebisaka yango eza te mpo eoya kobebisa morale na yo amonaka. Bango ya koyebisa yo bamakambo wana. Nayebi biso tuka yaya difficulté na difficulté. Mais nasi nayebi naye dadi eyeba mpe. Nazobanga eloko te na yaya. Naza na baprojet mpona ebele mpona bino me mpona bapapa kaka. Aboyi eloko te. Yaka mpe ndenge oye boye, eloko ya liboso kowumela te na kosomba lupango. Donc po calme ya liboso fo lupango. Dadi wana ezali ndenge na ye na baprojet ebele mpona bino, ezala papa ndenge olobi ya bango na mama bazoka esika moko, mpango ekozi te mpone na ye. Naza zoba te, na biso bino dadi ndoko naza kokende dadi okosepela me komona ngai etili te na kati ya famille. Koko moni ye, mais nazo tala na ngomba. Bongo basi ya boye na poto baza te. Tika makambo. Soki nayebaki mama, mbele kutu nabotama na ngai te mama. Mama, nini nini mama? Yaya ye, yaya ya biso tokoma awa, fanda oye koma awa. Tala pa tokoma ti ya tolalaka na basoso esika moko, tala ti na bapigeon. Yo moko tala badifficulté moyen te oyo boza olinga no kobenga ti na oyebisa nyonso wana ndenge ekosala motema mwa mpasi. Yango nazwa boya oyebisa ya nene ko te ya kotya basusi. Ya opesa biso esuku mawa te. Pone kutu naza koya koyebisa yo papa ndenge aza wana, kima ne biso papa, kima na ye. Nalingaki kaka comme olobaki okoya, nazali mokolo okoya mpona biso banouvelle wana nyonso. Ya mema ngai. Boye moyen te ya fasi pena. Papa akota na ye libala. Nyonso dadi, mama Sephora, so lelo bokomi na basituation boti place bonene, olobi ke bolalaka na basoso. Esika moko yaya. Na bapigeon. Eza faute na ngai ndenge nango toloba na bino, ezalaki faute na ngai, mais le nazolela pa na bino mama, tosala boye mpo ngai nakende poto un jour nabikisa libota oyo. Boza kolinga koyoka ngai te, nazalaki su utile epai na bino te. Mwa moke mama ozalaki kokotela ngai, mais papa alingaki koyokela ngai te, kofinga ngai zoba, kobeta ngai bambata. Donc mpona papa aconsidere nga so na vie na ye te. Mais lelo ngai nde nazongi awa, naza utile na kati na bino mpe naza utile na kati ya mboka oyo, mpo papa ti omoni nga bo mama na ye na baprojet moko ya kosakana nango te. Ngai nakolinga te ndenge na ye boye nakuta bino bosouffrir boye na ndako ya boye. Tokoma olia na délestage yaya. Pas beaucoup de commentaires. Nakolinga yango te namona bino na situation boye, bamonake yo mama vraiment mama ya parisien nde nalia. Nakendaki na poto kosakana te, nasakanaki kuna te mama, nakendaki kosala mosala nde basalaka mpe nazwi oyo nakoki kozwa. Ozo comprendre, tellement nakomai na poto, dadi ayebi vie na biso azali na quartier ya Santo Sejos, natiki bango na bamajor Bisalini na mele, tellement nakomai na maboko na bango, baencadre ngai, tokutani mpe na fioti kuna, tosali makambo tokoki kosala. Mama yango na lokola na ye bozala lisu na susi moko te. Donc ndenge na ye boye, il faut namona papa e place azali loka bobi papa azalaka susu te, namona papa. En tout cas nakosepela te papa kuna, bino kuna. Il faut kosala réconciliation na bino mibale, nazongisa bino ndenge tozalaki papa na mama, comme ça bana bamonaka ke papa na ngai ye, mama na ngai ye. Ndenge na ye awa, j'ai tant de projets mpo na bino, mais nalingi nakende komona papa place azali, tosolola na ye. So tosi tosolola na papa, okoya na hotel, yo mama na papa boye, tosolola na bino, nayebisa bino bito ngai nayeli na Kinshasa, elongi na kosala mpe mpo na bino, bokosepela na ngai mama. Kasi ya mpo na lupangu, kasi lupangu. N'ayez pas peur, tranquillisez-vous. Nakozonga na nga. Zala calme, hein? J'ai des projets avec toi, okokende kala te, hein? Et puis Dadi, malgré bacours informatique, mais peut-être d'ici peu, soki yake après yo kolanda, il faut encadrer nano mama na papa. Ezalaka te, babandaka na mwana mobali so mwana. Eh, mwa liboso facilité na poto. Ah, mama, nalingi tosola na yo soki papa ye na hotel na yo bongo, tosola, nayebisa bino bit oyo ngai nayeli na Kinshasa. Yo mwa eloko ya moke boye, toujours okutanga na osimba bor wana, oganga, zongisa kuna. Depuis quand? Depuis quand? Bino oyo ye obosani ke nga petit na nga kosunga yo. Tala oya ba condition na palais, oya kota mozo dame kutu ba miso condition na nga ve. Bino oyo ye tovandi na palais sokomela ngai. Ah, ve na ngai. Ah, ah, te. Ah, ve na ngai ve. Ah. Komako ndeni? Oyiki basolo yango, basolo ve wana yaka bango yango. Ah, oyo finga na sute nakomi solo yango te. Oyo ko basola mikili. Ah. Eh, bikolo basola mikili. Zela nanu yo, maloba maloba, tia nanu boye. Oh, oyo uti wapi oyo? Oyo Brazzaville. Oyo nakomi kaka tata. Eh. Etungu azalaka kaka. Ah, nazali tomate na telefone. Eh, Naza komonela ye. Kaka boye. Ah, petit na ngai. Oyebi ke, ah, pe na ngai. Mais yo nazoluka yo te. Ozoluka ngai. Mais oui, faut tozo. Et puis okofuta tomsolo na ngai noliaka nayebi. Ça, c'est le Nalisu wana nyonso kozongisa. Ya, na se soulager. D'accord, pas Na se soulager. Yo nazoluka parce que batraite mo nazozala nango, naza na besoin na yo vraiment, ocomprendre ngai. Nazali nakoma yango makasi. C O V V V V O. Ah, faut biloko te, okomona yango ndenge ovivre apesino ya kuba deja. Tala koto oyo wana bafo bo oka boye. Kaka boye alaki ndekoma nde boye osobanga nango ndenge bafo bo masana. Nani? Ndenge masana yo. Oh, nani? Wana ndeti. Wana Vero. Wana be oyo wana te. Mais aza malembe te, eh? Aza malembe te na ndenge nini masa? Eh, Di wana aza petit moke, ayolandela. Yaya, ozokamwa nini? Mabe te. Eh, nini? Dadi. Mama e. Awa ka boye. Nini? Wana bafo babo, wana bafo makambo. Ataleki ya Continue masa. chemin na yo, hein? Continue. Yeah. Nazokata malembe. Koma ozokende nini ko? Olongola mbongo poto te. Aboni boye. Ah, petit. Nazalaka somo natima abiloko mpo Yoka nanu. Tala to Miso Yoka nanu tokanga na ye. Tokutana ko. Oyo origine nga na place. Okende na ndako banani? Na ngai akenda ye te, na ngai nde nazokenda yo. Oh, outaki wapi na? Yo osala mpona yo. Oh, ça va, toke. Nakofunga yo. Koloba koloba, oyokaka mpe bato te, tokende. Yaya, quand même ta yo uti poto, hein? Mentalité eza su ndenge mona Afrique. Otambolaka na biloko ya boye. Aza Yebi yebi yo. Aza eloko te, aza moto. Ovanda na palais kotikanga na Tokena tokena tokende banzela tozokende. Nde eloko ya boye soni. Nzobeyanga eloko mwana mamusu oyo bakanga nga na kaka poti nga nasala po. Ya d'ailleurs ki grand prêtre n'est pas na nga te. Le papa fataka. Papa afanda te, mais papa pote na lala. Kabino. Mabe te. Mabe mingi mpe yaya, mabe mingi. Bonjour. Sephora. Mokimo ya na biso liboso. Ah. Ya joyi. Oh. Atinda ipoto ye. Ah, oye papa. Ah, mibale yango. Papa bino azali tozobima kutu, toza na chance eh, nde bokuti biso te eh. Onanga besoin tosole mwa moke. Papa ya kovanda. Ah bon. Totelema kaka pas quoi. Sila kasi nabenga ye. Ah, ça va. Bilali! Ozomona. Bilali! Ya tosali boye. Ayebi nyonso nozoloba wana. Bonga nakotelaka yo. Oboye. Yaka nanu awa e, mopaya azali ya mwana na poto aye. Mopaya nini? Mopaya nini nolingisa? Papa. Bana bazali awa. Sephora. Bana bazali awa. Sefora na ya na papa. Yo leki na biso, po un jour il fallait quand même yo po ya kofanda. Ya ya ngale pangola nga ya mama. Mama ngale pangola nga ya ya. Eh ngale lupango kenda. E papa Mbuta yo oyambe nanu te. Mama ya lupango na nga ya mama. Mama lupango na nga ya mama. Na lupango ekenda nango. Papa. Na lupango ekenda nango. Mais papa ozolela nini? Ozosala ba facture oh ozolela penza. Papa ozolela. Hein? Faut pas pleurer. Laisse-moi tranquille. Non, mais nga na Tika ye. tsaka tika tika le yamba le le yo tika le le pasi. Non, na ye po tosolola. Ah gai. C'est fort. Sephora, toi aussi. Amen. Tutunya kwa kuna kolola chopere. Ah lupangu. Lupangu. Sidi Toi, lelo okonaître ngai ke naza tata. Oza oza là. Non, laisse-moi, Sephora. Soki oza kolia te likolo na ye. Non. Papa ka yaya ye yo ebi makambo ya ye nango te yaya. Eh Laisse-moi papa. tranquille, nazalaka na soutien lupangu, nazalaka na soutien lupangu. Bon, papa, yaka na tosolola moke parce que bongo to nayeba so tosala. Kusimbaka Viens un peu, viens un peu. Toi, tu es l'ami. Laisse-moi tranquille. Simbi yo tokenga. Voilà, Sephora. Mais yaka na tosolola bongo onakenda ngai. Sephora nde, Sephora. Nakenda ngai. Ah, mwana na ngai ya mwasi. Pasi. Bon, nakenda ngai obele. Kotoutaka ngai te, zalela na Papa mosika. kasi yoka Ça, ye c'est nani. ça, ye nde akoyoka ngai naloba nde makambo ngai nayeli papa. Ngai na yo nani abutai. Gafe wana osalaka ya voleur, mafion. Osadenga mafion. Ndenge lupango. Écoutez, Tsakala. écoutez-moi papa. Tsakala yo ye. Oye mabonde, eh? Oza kosekisa ngai, eh? Papa ka yoka. Naza na kanda. Omoni ndenge naleli deba leki na yo. Yokana boyo, excusez nga nanu papa. Soki nayebi ke naza na papa mosusu, nalingi koya awa. Mais nayebi ke yo oza nde papa oyo oboti ngai. Même nasalaki yo mabe, nake na poto après bambula ebele, kozonga na nga toujours nayebi ke papa na nga azali. Eh. Yango wana nayebi na yo. Kokenda na yo tsakala. Garçon wana ya pembe. Oh papa, namoni bazielo na lupango na mabanga. Ça c'est quoi ça? Oh papa, lupango ekenda. Bon papa, ça c'est le passé. Ah, le passé hein? Mais ngai ezali avant. Boyoka. Naye po nayebisa yo boye. Lobi nalingi oya tokutana na yo. Ngai. Problème ezali wana nazovanda na hotel moko eza na Kimbangu. Ah, omoni eh? Koloba lisusu te. Ndenge olobi hotel. Nalele nazalaki na lupango na bokolila bino. Soki oyaki na yo na lupango. Mais naye mpo na projet moko. Mbongo na yo moko Papa luka. yoka nani te papa. Tabus, tabus. Yo moko débrouiller na marke na yo ke poto. Otiki biso na lupango oyo ngala sombela bino na boteli bino. Lelo kamate lupango te. Allez, nakomi kolala na wapi? Nalobi nakomelaki na Te parle, zongisi nanga olalaka wapi? na Kimbangu na hotel. Ah, mama. Et puis papa nasala na mikolo ebele te. Ozo comprendre? Eh. Hein? Donc Oye lelo, ah, hein? bien sûr. Ngako tunayebaka pa iyo kenda. Bando yibanga boko lupango teka. Papa oui. Un grand voleur comme toi. Papa. Eh. Ozwi pe manete, longola na nete. Kasi ke moyibi na yo te ekomi yo miso. Papa yo mona ba projet eza nango Un te. grand voleur comme toi. Soko oye lobi. En tout cas, na pa yo kendaka okoli eh, okomi molai na ke moyibi na yo. Loba na yo kakosimbaka te. Bon, yaka lobi na après-midi na Ouais. hôtel moko eza na Kimbangu. Hein? Comme ça soko oye kuna tokosolola bien, oyeba ba projet nini na ye nango mpona yo. Ça va? Projet. Oui, makambo ya kitoko osepela. Ngai lupango kaka oyo teka soko ozongisi. Bon, Sephora, on fait ceci. Lobi yako zwa papa et puis boya na ye. Ngai nde lokolo teka ngai kaka oyo na bokolila bino zongisela ngai yango. Ah bon? Ah voilà. C'est moi qui demande. Olobi yango déjà. Ah oui. Ah bon. Kai ba projet. Soko olingi. Mais osopesi réponse na yo te. Yo olobi nini? Oyo soki otekaki nga lupango ozongisela yango osopesi réponse. Ah voilà, na dingi pe hein. Voilà. Awa pai nazali nakosilisa te. Ça va, lobi yaka tosolola. Ah, Sephora, oya kozwa papa Papa na yo lobi na azwa après-midi lobi. tosolola. Ah tsakala. Okomi matama nga tata natikali na fiotoki. Yaya changer na teinture. Papa lobi te. Papa, Tsakala. hein? Oyo yo kaka. Oui, bien sûr. Ah, monoke. Maman, tika malamu, eh. Ngabilali. Lupangu, lupangu lwa. Lupangu, lupangu lwa. Chérie. Est-ce que je nyonso oyo osololi na bana Eh, doucement. Donc azalaki na posa dongo ya kopesa ngai kaka posa ale mwana soki awuti pota ye ale osimba nzela oke. Ah, doucement, chérie, tu viens. Nga nazali koyoka te, nazali koyoka nyonso ndenge nazalaki wana. Eh, Nayoki yango. ngambo, Eh, Lolengesa. posa na yo ezalaki yango wana. Yo kombo na yo nano, eh, bayembi yango ata na nzembo, Kasi chérie. eh, ata na mokolo moke Lolengesa ozanga mama. esika kolala, ngai nabomi yo na ndako na ngai. Eh, lolengesa Eh, bilali na mokolo moke, na mikolo moke kaka oyo osali oyo, donc mokolo moke oyo nga nabombi yo, yeba ngo eza likambo nini epai na yo oyo soki osali nga bongo na regrete. Lolengesa. Merci na Nalobi na boye yo. Soki osali ndenge na ngai na kolinga so bana natala na kobenga na bango oki nde nayebisi yo. Lolengesa. Eh, lobi kaka bongo. Yoka kombo na yo, lolengesa mama. Nalingisaka mpe. Wana bayemba yango kino ezali koko. Lolengesa mama. Ah, lolengesa. Lolengesa mama. Naza kobenga yo te. Naye naoyebisa bapapa ke na papa kutu te mama totoyokamaki pena yo tolala pena ndenge okutaki biso wana do soki osombaki lopango boye te yaya tokomela mai te. Donc Dieu merci, osala effort ya kosala boye. Nde nalobaki, nabaki parcelle oso nasombi na kotia na kombo ya papa et puis nani oni na melun. Tala, wana nyonso se eleka mai ya moto, kolandaka makambo oyo eleka te. Papa abimi moto na kolongola mwa kopo. Bongo napesaki ngo. Te, yango wana kasi na kutu yaya eloko ekamusinga, papa abimi apesi yo mbote, nga apesi aye mokili ebongwani. Papa bozala biaka mbote. Sika nyonso likambo nini boye, papa? Bon, à tout à l'heure. Merci. Naza kaka. Bilali koya na kwiti te, eh. Nakomela mibale. Oyo na poto obalaki mpe mondele. Bon, nazalaki na temps. Semeka koyoka. Bébé to chéri. Semeka moto. Semeka na ngambo. Semeki na ngambo. Ozalaka pressé. Mwana kobota topesa kombo kaka ya Dadi Dikambala. Oyo nde ye oyo mpenza ti soki nake kaka boye pam. Alapta liboso na poto yaya. Eh, ya oloba ngai. Chérie na sister olamba. Ozolamba. Yaya nazoya nano. Bon, on peut manger. Naza mwana cope mofo na sala. Ah, ça va. Ah, ouais. Naza na ndako nalia moke. D'accord. Maman na ti deblo. Bonjour. Comment ça va? Ça va. Quelle bonne nouvelle? Ah, papa la pole yo. Yo na sartela. Buke yo ba buke. Papa komisa kisi na vanda. Oui. Eh, nane. Ah. Aïe, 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 aïe. Yo kuta wata mwa musara wa. Ah. Voilà. Ça va papa, nzoto makasi. Bon, ndenge omoni nga kaka awa, nzoto eza bien, ça va. Bon. Nga naye kotala yo. Oui. Nayebi te. Papa, bino oza bato ya parke awa na Ngombe. Nga te te. Parce que omona yo kokanga bato na parke awa. Bon, moi je viens de l'Europe. Ah. Nauti na poto. Oui. Namoni yo. Navandaka na Paris. Papa. Oui. Mwana komone via ti. Oui, mwana ngai bokuta ye papa. Mais loba quelle bonne nouvelle. Ah, bozalaki na ye. eh. Yango na kotana kotireka yo kabi monte soki moto ya parke te ye awuti kuna na mporo. Ah, c'est ça papa. Nga nakendaka. Nani katiki nga tata na yawa. Eh, Nakendaka vraiment ntango papa. mosusu na Allemagne, ntango mosusu na Londres. Oui. Bon, naye koyeba via asalaki voyage moko na Allemagne. Oui. Ngai nakendaki epai ya bandeko na nga Brigitte Moseka na Allemagne. Alors ntango nakomi nakutanaka na via, tosalaki connaissance kuna na Emily. Na Emily. Eh, surtout namonaki na ndako Emily, bon, bayebani nga na kamwe. À partir nasalaki connaissance na via. Ntango Ah. tozongi Paris, nde naye kolinga via. Papa tosoloka kwa papa bate. Yo yebi nga Via. papa via yo nani? Nga via nga aza mobali. Hein? Nga aza mobali. Yo mobala yo nayokaka nsaka na doni nde yo. Ngai nde papa. Yo mpe bongo yo baninga na yo mosusu oyoka na mporo bayebaka na banzembo yo ezaka ata mofua moko te oza fue. Ah, oyo ndenge boyokaka bakoma. Oui, ndenge toyoka bakoma bato mosusu nde babele vana. Yo olingi oloba ke soki bayembi yo na nzembo nde yo kasi oyembani na poto to oza na mbongo na poto to osala mama minene. Hein? Akomi bato mosusu okomi na poto oyo meme bayembaki yo mais soki otali bango kondima pe te. Hein, papa? Oui, papa. Omoni ndenge nazo expliquer yo par exemple na pesi exemple papa Ade, mobali ya Emilio na expliquer na Allemagne wana. Ozomona ye parce que atekaka ba voiture na ye yango nomoni ke ata bayembe na nzembo azosala mosala oyo eyebani me bamisusu omoni soki orchestre ekoti na kati ya studio sikoyo bato bato notalaka bango omona bazotalatala boye bakobenga yo yaka nanu bakamati mbongo bapesi yo kende osomba biloko oye babwaki yo na nzembo ozomona ndenge ezali bamosusu balandaka bamisie nsima bamalanda ngombe bato kola biso boye nakende bapesa nga bosa serie papa namona yango ntina moko te epuis eza différent neti par exemple major Bisadidi avanda na Melun na France ye bayembe na nzembo yembe na nzembo te aza na tina aza na mbongo na ye aza na makambo na ye donc mpo na ye amona yango eza na importance sikoyo yo bayembaka na basalaka bakoselaka mangungu bayemba bango soki alingi bayembe na bonete major bayembe na baorchestre nyonso bakoyemba ye mais papa amona yango eza pasta papa ntina moko te. Revenons à notre moto parce que vache c'est plus populaire. Ok papa. Sikoyo parce que les dossiers qui me frappent ici en tant que mobali ya vie ya ma fille po vie wana omoni wana ntango akei na mporo wana akandaki ta kofanda epai ya ndeko na ye makangi rojwa atiki ye keshi aye kokutana na yo sikoyo papa. Bon, papa omoni problème na biso eza ndenge nini? Ouais. Tellement que ngai naza koya voyage nana mwa misala mona kosala. Papa omelaka nini parce que ça sérieux. Sérieux hein? Ah, bino nde bato ya mpolo nde lofulu ezalaka na bino te boyeba ya boso ale bokipa na bilia awa te mais soki bowumeli je dois manger ya pe pe de thomson ya pe pe de mais sikoyo ko ye net ba poulet ba viande bon mpona biso tolia yango lisusu te nakopréféré so na ye onalia bapondu ba légumes babiloko wana tolia yango te mpona bino même osali nga ba omelette na besoin nango. Alors papa ndenge nayaki mpo nasala mwa makambo epuis nazonga mais vie ya pe akoya vacance. Alobi akoya ntango akozonga sikoyo na France ntango akoya na ndako nde tokosala programme po toya kosisa makambo na biso ya libala awa nga oyo biso tosalaki na poto esiko poto ya kosala na koti ya famille. Alors naza pena na temps mingi nasola na yo te papa nakoya de temps en temps tosololaka. Yaka bolonga nga souci vraiment surtout mwana nga oyo vie oyo nde napesaka publicité na ye. Ah non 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 non. Atindele nga apesaki mbongo oyo napesa yo. Ah vraiment. Bon problème eza te papa nga mona koya po. Tata oyo mpona nga. Oyo mpona yo. Mpona nga. Mwana na yo yo bota. C'est ça. Oyo nga napoti na mokili. Yango apesi yo. Merci papa nzambe aza na ye. Embe papa tika ningana ningana ozobanga te. Te nabanga te mais eloko nafalaki moto apesi nga mbongo oyo papa. Moto apesi yo eloko na ye il faut okumisa ye. Oyo omoni ndenge ezali oyo ochange sikoyo te oyo na biso ba franc oyo mikolo oliaka mwa moke moke comme ça soki esili ochange oyo d'accord. Merci, merci papa na nga. Papa nakoya de temps en temps et puis avant nakende po tomonana. C'est ça papa. Oyaka boye bobosana biso te. Ça va. Hein? Merci. Faites un effort mon frère, mon jeune homme. Hein? D'accord. Ah. Bon, papa, ciao. Tambola malamu. Keba na songi songi. Te. Hein? D'accord. Mobala tembe. Ok, merci papa. Nga naleli na ngai yo te. Nayebi nde mobali. Oyo nde mobali na nga. Tata bana na nga. Likambo te. Makila. Nga ya yo bako bilali nga. Na na kanda na yo. Nalobi makila kolanda ye te. Kuna mitano kende kokata libala epa mama. Malembe. Bilali, oyebi yango bien, okutani na mobali na nga. Ah, tika kobenga nga na kanda mwasi na ngai. Naboyaki mwamba mpo na yo. Ah, oyoki? Na. Na yebiso tokeka na ndako kezwa bilamba na yo. Tokei. Tokei. Bilali. Bilali. Tokei kozwa bilamba. Bilali zonga. Bilali. Bilali. Mama. Oyo oza kobenga boye nani? Kondo. Yo oloningisa. Bilali. Oyo oza kobenga nakokenda te. Tokei ko Bilali. Nalobi mpe nakokenda te. Tika ye nani? Tika ye nani? Bilali zonga. Nalobi Bilali zonga. Nalobi zonga Bilali. Mais oyo abenga oyo abenga. Oyo abenga. Okomona nga na ye bia kozwa bilamba na yo. Akoya Ala bikosi bango ya lisusu. Eh, bikosi wana tofingi yango eza ilembwa famille. Mobali abomana yo banzete. Yeah. Yo itsula oyo mwasi ya mwamba mwamba biso toyebi baliaka yango na fumbwa na mbwengi yoke kobala mobali kombo mwamba tala elongi funa lokola moto batya levi bwaka bilamba na ngai naza kokende naza na ntina ya porte ya ndako na yo te. Kasi ndako ya mwamba moto akofutela yango te, zanga pesa bilamba. Nalobi na yo sala rapide, couillon, vagabond, mbutu evimba lokola nzungu ya mafami. Nayambi yango, nayambi yango, nakei. Mama na bana, mema. Okoma molai lisusu. Okomona ntango okokauka, matoi ekokoma lokola papillon. Mawa. Place kokuba yo place wa. Place kuba. Place kuba. Place oyo ekuba oyo yango oza kolula Esili. Esili mama. Kende kaka kende. Fini pour toi. Fini. Samba pote kosila yo. Saba. Kubani na yo. Otiaki mbongo mwamba awa. Mwamba lataka. Oyo mobali. Ndako ezali. Elongi makasi lokola mbongo ya niongo. Mobali na yo mabongi lokola unité na yo. Eza kitoko eza bien papa. Olobaki ya bien. Wapi? Michele. Ina Michele. Pardon. Nayoki tokovanda na vie ya malamu, likambo mabe eza nango na kati wana te. Vie ya c'est ma femme, ndenge nayebisaki yo ke ye kala te akoya mpe na Kinshasa awa, et puis kozonga na ye ntango tokobongama, tokoya sikoyo mpona tosala mariage, et puis na miso na bino baboti oyo tosalaki na poto eza mpona biso. Papa. Bon, papa, ngai mpe naza makambo mingi ya koloba te mpo na ndenge ntango boyawa boye esengo ezalaka mingi ka bofanda kotikaka biyokayoka. Vie ya ma fille, nasi na preparaki ye mwa babisa kokauka, ezali awa banzombo na ye mpo kuna bino na mpolo kuna eza mwa pasi comme ça. Parce que moi je voyage demain à 20h. Voyage demain à 20h? Oui. Comme ça, moi demain les avant-midi, oui, je venais pour déposer le colis. Papa nga mpe j'ai quelque chose, hein. Donc merci mingi. Nzambe nakoleka mpona ya kozwa ngo. Y a pas de problème, ndako na yo. À 15h pile, suis ici. Y a pas de problème, mon fils. Hein? Oui. D'accord. En tout cas, bon, ciao. Nzambe aza na bino. Okay, papa. Bofanda makambo bulu ezala te. Merci. Hein? Attention ndira yoka yoka. Hein? Pas de quoi. Mobala ntembe. Ok. Tambola malembe. Merci, Hein? merci, papa. Yo Mokilangana. Ozalaka ndenge nakuti na nzoto Ah. makasi. Vie ya pe ntango Complimenter tout le monde de l'Europe. Ok, akuti. Oyebima na lupango te, pake ezosala lupango na ngai ya binza wana po deja fo babanda esuki kosisa misala. Ok, kotika libanda, ozwa mbongo no etikalaki wana, bobakisa 15 sac ya nsima wana. Tala, nalingi lobi deja namona crépissage na ndako wana esila. Soki kaka bakomi zelo eza. Ya kozwa mbongo na motuka, kozwa mbongo na motuka, ya kozwa nzela ngai na napesa papier wana na mbongo wana. Ok patron. Eh, bonjour chérie. Nakomi te papa. Eh, nakomi kala te, nalembi makasi. Nalinga kuna bongisa bilamba na panzi panzi kaka bongo. Nakomeli kaka na hotel oyo. Na hotel okomelaki kaka yango nakomeli. Nalingi kaka ngai na yo esika moko. Esika yo okomelaki wana yango nga mpe place na olala. Te, po bapapa nakeka lobi. Nakeka lobi po atalaka naza kolemba. Lobi kaka. Eh. Eh, nakokoma tiki bapara na yo, nakokoma de partout, baka omonanga ka fara fara. Talaka na bamonanga te, nga mpe dans un esengo omona bakokilo nanga. Komi niokola te, ah, eloni. Fidélité elatanga ntina mikuwa chéri. Zala pepele. Ya Jodie! Lobi na kin. Ye pe mobulu te eh. Gardez toujours fidélité. Adné Image, c'est le numéro 1 de la création graphique. Adné Image, pour vos affiches, tracts, prospectus, pochette CD, pochette cassette, pochette DVD, adressez-vous chez Adné Image, l'incontournable. Eh oui, faites comme le plus grand. Taboulé Séné Rochereau, Lutumba Simaro Massia, Manu Dibango, Papa Wemba, King Kester Emeneya, Kofi Olomide, Mewei, Werrason, Jiben Piana, Félix Wazekwa. Confiez la conception et la réalisation de vos affiches et autres supports publicitaires aux professionnels. Adné Images. C'est aussi un studio photo à votre service. Adné Images. C'est accessible à tous. 40 boulevard Ney, Paris 18e, entre la porte de la Chapelle et la porte d'Aubervilliers. Téléphone 01 40 35 66 01. Kinshasa, immeuble Beautour, local 24, Kinshasa Gombe. Téléphone 99 56 908. Pour de vrai, il n'y a pas mieux que Adney Image pour la publicité et pour les affiches. Adney Image, c'est l'avenir dans le monde publicitaire. Parole de Mopao. Yakare nakangi motema o nakoki te o. Zongare zongare solo na mobali nalembi nzoto mpona yo. Nayebi nyonso libala oyo ya maloba kama nasili komesana bafingaka ngai ntango nyonso mama likambo ya mwasi na mobali bakotaka te soki okoti okoti nasoni nasonio. Sikali makambo ya policier. Attention. Papa. Oh, mama. Mama nga. Ah, mama. Ndenge papa makelele makelele esilaka te. Mama natiki. Yoka yo yawa. Natiki mama. Quelle bonne nouvelle. Sepeli siko mona Mama nga. Mama nga. Eh, mama. Mama eh kaka na papa. Papa no finga nga wala kwanga na pura te. Ah. Kolanda yango te makela papa. Tala beauté ya mwana oyo ya ngelo. Petit. Kwa kamesidi eh. Mwana nga yeyeyo. Koro makambo. Mama, mais pona oyeka maboko saka me boye. Po papa nga nazonga so naya kofanda so nakomela so na ndako te naza mobali na nga to nakomela na hotel na tanda nasola na mobali. Yaka tosolo oyebi ndenge otiki nga papa na yo esengo yo osali nga lopango mpe osombi me ndako boye. Tata ya mwana mporo azala ndenge oyo. Mama, ya nazwa kiti ya. Ah, ya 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 ya. Viya. Omoi lopango ekomi na bamécanicien bagarage. Na comprendre te bango bayesa nini awa. Mais oui. Salite kitoko te. Okanani te mwana. To nsaka na Doni atielaki mpe mbongo na ye eya mpe yango mpe epekisi ngai. Non, c'est vrai. Faut toloba vérité, mama. Likambo na ngai naboyi te, papa. Nalobi nde likambo garage, lopango ekóma na garage. Ekomi awa. Makambo nini? Naza su na situation te. Yo nazozwa te mikanda na yo te, ata koya na yo ndenge oyagwa yo opesi ka convocation, oyebi nga. Tikela bino mbongo, papa, mpona otia bagarage na mama. Esali mofuna boni ezalaki lelo te, mama. Lokola yo oye, tofanda sikoyo ya table, toyeba ndenge tokosola makambo yango. Soki yo obongisi makambo, garage mpe elongo awa. Sika nazogangela bango mpona nini? Nsima ndako babebisi, bakomotia awa. Bato ya boye, so ozotia garage na lupango, lupango ekozala propre te. Sikoyo lokola oye, sala makambo na yo. Heureusement nakomeli mpe na hotel, mposo nakomelaki ya yo, oyebisanga na ngai na suka. Tala babriques oyo ndenge ekomi, ewumeli, etala couleur ekomi. Ndenge deja na ye solution nyonso ezozama. Solution emonana. Monene, yo ozobanga, papa. Nazobanga te, mama na nga. Ah, via boni kuna mporo? Papa, namoni naoya na pokwa comme ça, nakende mpo naza na mbongo ya bato awa. Feti apesi nga, faneke kotikela baparent na ye feti, mwana ya papa Koba, faneke notikela baparent na ye mbongo mo bapesi ye nga. Moninga mobali na yo te, ye te? Aza camarade ya mobali na camarade ya Johnny, donc ye pire fille, pire petit ya Johnny. C'est ça. Donc nakolala na mbongo na bango te, fana notikela bango mpo ezala bien. Après naoya na pokwa. Mama, yaka na pokwa, nga na yo tosala no programme ya makambo oyo. Lokola yo oyaka awa te mbala liboso, ye mama, ngai esengo mingi mpenza na nga, vraiment yere te. Ozotumisa makwani, papa. Nga na ntina ye makambo nyonso esili, garage elongwa, makambo nyonso elongwa, donc nazobandela makambo nyonso lokola na ye naotonga deya ndaka monene. C'est ça. Osomeli nga mpe mwa bakomi na nga awa, tomodifier ndako. Tozomona likambo ya pasi. Nayoka yango sona na kati ya quartier. Eza ya pasi. Mama, otambola malamu. Keba bilwalwa mpe ya bato awa. Kisasa oyo ekomi songisongi mingi. So amoni mwana moto awuti na mporo ale, bakoluka ye makambo. Ngai naboyi makambo wana. Ça va, ok. Soki nalobi, olobi oyo papa alobaka. Mwana na ngai, yaya na yo akobengisa yo kala te, okokenda mikila moto. Modèle oyo okolatela ngai oyo, yango te. Bongo papa, modèle yo ozomela masanga nde yango? Masanga nakomela, yo kopesa ngai apeta kolia. Soki nameli boye, nakei na ndako na ye, yolokanga ngai nafingaka lisusu. Oyo nde moto ekopesa ngai makanisi. Papa, est ce que mpe makambo ezosala, ozomona yango bien? Makambo oyo nakosala. Eh, papa nanga, komela masanga eza nango mabe te. Non, nazali mwana na ngai azali na poto. Kasi naboyi te. Bato oyo bamelaka te bazelaka bonane, bazali bato pamba. Papa. Ngai nakomela banda janvier ntina na décembre. Naboyi na ngai ngo, papa, mais yo ozomela masanga, ozosala publicité quartier mobimba mpo bayebaki ya fete aza na poto, awutaki poto, aye asa azonga poto. Bon, sikoyo yo corriger ngai. Mpe nazocorriger. Te, nakotuna, yo corriger ngai. Yo na quartier awa oyokanaka so na bato te, na bato, papa. Kotelema na quartier, bando kobeta tolo boye na boye, eza bien, mais eza mpe mayele te, mwana. Mayele te, nakoloba. Nazoconseiller. Ah, bonjour. Oya kozwaka mwana oyo te, papa. Wana na ndako na yo, kozwaka te. Bino mibale boya kosalaka awa, ok? Yakokende kolema kindumba te, kindumba ekoma sende epai na bino. Non, c'est pas ça. Bazalaka boye, papa. Bonga ya comprena na ngai, po papa na ngai mpe azalaka makelele boye, namona yango mpe eza po bafie. Mwana na ngai. Ngai na fiti sikoyo tozala kuna. Yo ozali mwana poto luka nini? Mama, keba na pardon, keba moke. Papa, tika na nga fanda na ntina bifandela yo. Yo ozali mwana poto? Nga nauti poto na ye nde. Mwana na ngai, mama, loba te. Wana poto ya kala ezalaka soko ye ozotambola neti kaka yo oza likolo ya bato nyonso te. Poto ekoma nango, okokende na yo, oye na yo, oke na yo, oye na yo, eza normal. Boni bamindele kuna bazali? Baza bango bien. Boni bamindele bazali bango nyonso? Bango nyonso baza bango bien. Bongo na ndenge otuna basanta mindele nyonso, papa, ata yo. Mama, okomona, tala nzoto. Boni bana bakoli? Bano wa? Bana ya bakoko na biso. Bano wa? Nga za mwasi ya feti te, te, namela masanga te, bana. Nga za mwasi ya feti te. Papa Ntakala. Sikoyo feti ayebisa ye nga parti na bino abolakisanga mpa na bango oza. Nani Ntakala? Bongo Joni sikoyo, mwana bobota, bana bobota. Nga na Joni toboti te. Wana te Johnny nani oyo bandosa na ngambo na biso awa. Nani? Papa wana nani? Papa Nzakala? Oyo akendaki. Ye nani na ye? Mpe mwasi na ye. Moyibi lopango oyo ateka lopango. Papa, makambo nini osala? Oh, mama. Mwana mobali wana makambo asala na famille na bango. Soki nayebisi yo okoboya ye okozwa fieti. Papa, yango oza zwa courage ya kokosa makambo mpo nazwa fioti. Non, oyo nakoloba na Oyo na biso papa. Eh. Fioti aza pire petit ya mobali na ngai Johnny. Non, pire petit basalaka makambo. Jamais nakoki kolinga fioti parce que fioti ndenge aza wana ntango akoma ye don ayebi oyebi kaka ntango nani ya Johnny akoma ye poto eloko ya liboso ayebisa nga teno aza na pire petit na ye aza na France tosali tout toke ntina ndako ya fioti Ah, ndenge aza boye ngai na fioti pire. Merci mama. Fioti wana komona molaye te mama azali na 17 ans. Eh, mwana na ngai azali mama koseka te mama soki nakomona ye Papa, seko na oumela te na louer voiture moto eza wana. Omoni lopango na bango ezalaki awa. Mwana mobali wana olobi mobali na yo. Ezalaki te eza wana asenga boza. Balongwa. Balongwa. Lopango balongwa ye mwana wana ntsaka na teka lopango. Yango keleki po balongwa susu ndenge nini papa? Balongwa mama, omoni miri te na lopango yango batie miri batongi miri. Bongo bango bakotonga miri te papa ata yo moko est-ce que miri yango moto elakisa ye moto balongwa. Wana na tala ata ntini ke na otika nga pa na bango. Eh mama, mo ndenge eza bongo eh. Papa Nzaka nde aza basaka su awa te. Bateka lopango. Bango bateka yango. Nzaka moto ateka lopango. Ah papa, oyo papa na ye te. Papa na ye, papa na ye, zoba papa na ye akoma kolala we. Na bi eh c'est ça la neti ya Johnny ayebi te parce que ayebisi nga ke boza en phase. Kasi yoka te yoka ngai papa na aza na salamu. Eh, ya Johnny nde aza boye, mama na ye baleki na ye nyonso. Balalaka na ekole. Ngambo awa te. Bakoma wapi? Oyo bateka yango. Nzambe na ngai. Batia mutu moko aza- Bakoma kolala na ekole. Ah papa. Eh! Na Saint Antoine. Bakola na ekole ndeni. Na paroisse Saint Antoine bakoma kolala kuna. Ata mopaya awuti mboka mosika ozobisika baréalité nyonso elekaka na kini aza papa kobomba ndambu te. Eh papa. Mais soki balalaka na ekole mama yo okoyebisa ngai ekole yango place ezali. Biso nde toza boye toyebi na biso place bazali. Eh, peut-être okoki kosera. Non, nga nazali mongala na koba bosolo boni okokosa boye. Boni. Papa lobaka si bosolo. Mama na ye na tata na ye bakolala na nini na ekole oyo na Saint Antoine na soki na Saint Antoine ekole bakolala wana. Mwana na bango ateka lopango. Zoba lokola ekoki mwana nga fille bakei poto ye pe aprofite ateka lopango. Atika bango na pasi. Mondele moko moto asomba lopango. Toutefois papa, merci na ndenge quand même boyebisi ngai eza vraiment problème te mpo nayebi déjà naza na numéro naza na adresse oyo place mobali nanga asomela nga lopango. Peut-être nakozwa référence. Mais naza na courrier na bino hein, naza na biloko. Courrier ezali nini? Eza naza na enveloppe na bino moko boye fioti akotisa biloko na ye te soki eza nini. Enveloppe? Comme ça otinda ye aya kozwa. Non, ngai moko nakoya mama. Bongo zo. Papa yo Non, ye te. na eta oyo ya Nakoya mama. Mama, Kopesa ye te yaka mama. ozofanda wapi? Naofanda na Mbinza na cité Baudouin quartier H. Ah, Donc so oye kuna. Kombo na nga Fia. Bongo yo. Fia. Ngai Vero. Ye Vero ngai papa Koba. Eh, international. Yango tunayoka dia kombo na fa kuto loba papa. Ngai papa Koba mama. Merci malgré na komi vraiment. En tout cas maman, merci lokola ye. Mbala liboso te mbala suka pete, mais oyaka. Comme ça Vero koya te oya. Ah, na compagnie oyo. Tika ye kuna. Mais mama soki omoni makambo kuna ebongi te, okangami na fioti. Po ozali na nzoto Ah, papa. Oh. Mwana moto atinda. Sakana. Soko tie fwe. Napesi passage na poto akotindelo eloko te. Pesa motere na nga mwana asundelaki. Kanga monoko. Asundelaki nga nasololaka naye. Mobali na. Nalobi na yo. Osimba nga te. Ah, mwana alobaki kanda ezala te. Ah, ah, monokembo ele nga na yo. Vanda na ntusu. Nakofwanda. Papa, eh. Nakofwandela te. Eh, vanda. Yo, yo, lisolo ya mama na bino yo Vanda na Ozotala. Vanda. Alors, allez, kota. Kota na ndako. Bilali vanda na ndako. Okomi na ndako ya kitoko mpenza atsakala. Oui, entrez. Ah, wapi oza kobenga nani yo nga moto naza bien. Entrez. Lungwa. Menda. Nani? Bonjour, bonjour. Bonjour. Mama. Mama, koti kuna Papa, te. c'est là, non. Ah, balandelaka kuna ni. Balandelaka kuna yaka. Mama, koti na nga poison yaka. Yaka. Tala papa na otiele poison. Oya osimba moto oyo akoki kolongoloka. Poison. Nayebi te yaka. Bima. Mbala moko bali kokota natuni yo naso lupango nyama eza. Mama, yoka. Eh oui, opoli na yo nano basupeli yo mai oza poli. Yoka mama, mama, omoni problème naza nango, nauti nanga, nauti poto. Non, natuni yo nano yo nano. Ah, nga fia kasi nga fia alangwe papa alangwe okokomela boye te, okomi na mokolo ya operdre connaissance te. Ebeba lokola lobwaka nga dekosi. Monde naza. Nasala nini? Nauti nanga poto, ozalaka na poto? Aha, nazalaka na poto. Azalaka wapi makila? Nga nazalaki na poto. Omoni mama, il faut ozala na place na ngai. Nazalaka awa te, mobali na ngai ayaki osombela ngai lopango. Mbala liboso namoni lopango oyo, omoni ke nayoki na elengi ode asombela ngai esika ya mabe, aye kosombela ngai esika kitoko boye. Obike mama, nazali na baprojet ya kobongisa mwana na ngai. Mama, mobali na yo komona ya Johnny Tsakala. Semeki mwana na ngai, mwana na yo mama, nga kutu nayebi kaka nde boza boye na ndenge papa azoko atake nga, nayebi ke boza balocataire. Mwana na yo suna ndenge nini mama? Mwana ngai liboso abima na libumu na ngai, moto akweyisa mabele oyo ya ngai nde nsakala wana oza komona mwana. Mobali na nga, Benga. nga napesi Tsakala mbongo akosombela ngai lopango, nalobi na ye teke atia bino atia bino ndenge nini mama? Nga nayebisa bino boza balocataire. Sikoso nakotaki na méchanceté ndenge papa bilali eke na agir mabe. Kanga se nayoki nyonso. Tsakala oyo liwa azolukila nga te, nga kuna sepe na Malembe ko, malembe ko. Lopango pembeni. Bokilo, bokilo, ngai nde moto naloni pelouse. Tala kaka, tala ko bokilo, nayoki oza mwasi ya Tsakala. Nga moto naloni pelouse na bafleur kipa ipopi, ezali ngai moko. Na regrete mingi to nazokamwa nanu, naboyi te boza baparent na ye, donc elekeli nga nanu ndenge nini nakotia Ale yoka, yoka. Sans que ngai nayeba. Lokolo olobi ngai para na yo, yoka, nga nabongisi ya oyo oyo nyonso moni lokola basombeli ngango pa ya Basombeli yo te mwana, nazolinga mo te. Tala oyo nyonso Tsakala nalati, naloni bapelosi, nake nango ntina nsima. Mama, eloko nini? Papa, nyonso wana ozoloba eza eloko te. Nga problème na ngai ezali mbongo na ngai oyo eza mbongo atiakala te. Akoki kotia bino awa te, fale nanu atuna ngai. Akoki kotia bino awa te. Omoni problème na nga mpasi ezali papa, naboyi te boza babokilo na nga, mais akoki kotia bino awa te. Nga nayebi te ke Tiakala azotia bino awa, atia bino awa ndenge? Mama, nasue nakomi nango mpenza. Tsakala alendi kokosa te ndenge natelemi mama. Ozomikumisa pamba, ozokamwisa ngai yango na Kinshasa bakosaka bino. Moto asala soki nini, atindeli yo kaka eloko, ale omoni yango bien. Tiakala kuna asalaka eloko te, azwaka na mbongo. Soki bolataka nde bozolata boye, eza mbongo na nga. Ozoyoka, eza mbongo na nga. Nakokomprendre te koma okoki kozwa bino bapaka na ya kotia bino na lupango na nga. Papa, yo oboti, nasombi lupango na nga, mobali ya balukela nga, azwa papa na ye atia. Papa, malembe moko te, eza na yo ozokomona douleur eza motema na ngai. Yoka yo. Nakokotika kobebisa mpe kamwa. Semeki, zala mpe malembe te, okutika babokilo na yo. Babokilo, yo ozotalaki bokilo wana, otala mbongo. Yoka yo. Nakokotika kobebisa mpe kamwa. Semeki, zala mpe malembe te, okutika babokilo na yo. Babokilo, yo ozotalaki bokilo wana, otala mbongo. Yo ozotalaki bokilo wana, otala. Tala mama, ye nga na longo nabeba na nga nzoto lele na banda koloba. Osalanga mpasi mama, mbongo eleki ebele. Tsakala napesi Tsakala mbongo ya kosombelanga lupango. Mama, soki alobeli nangaki atie bino mabe eza te, mpo na nini abombeli ngai? Nauti kolukaluka bino ti kotia bafioti oyo bolongwa kuna, boteka lupango. Nauti kodécouvrir so basecret mosusu. Tsakala ateka lupango, ayiba bino mbongo nde akima, ayela poto. Naboyi te, wana nyonso eza problème na nga te, mais na lupango na ngai te mama. Yo moko oyebisanga nono okosala nini na miniti oyo? Vraiment, mpo na ngai boza balocataire, nabimisa bino kaka mbala moko, naluka nano nini nakosala na mato bamire, nasala soki banini, mais sikoyo bino nyoko baparent na ye, nasala sikoyo nini? Yebisaka na. Semeki, loba malembe te, oza monte boye ndeni? Soki na yo te mpo osimba na mbongo te mama. Pasi ya kayu mama, 5 heures du matin nazobima na mokongo ezosalanga pasi. Bino bovandi na bino kaka boye bozozela mbongo Johnny atindela bino. Boyebi moto alukaka mbongo wana? Boyebi mpasi oyo nga namonaka na poto boyebi kaka moto aza na poto. Semeki elobaki Eh, mama. malembe nga kuna nayebi na ngai yo te nayebi ka mwasi atikela biso atika atia ezemi na nsima. Olobi? Nayebi ka mwasi atika atia zemi na nsima nayebi na nga mpe yo te. Mama, Johnny atika mwasi mosusu awa atie ezemi. Mama basi kosala nga boye. Atie mwasi mosusu zemi aye kotia na lopanga mbongo na nga. Azwi bino mapanga mama nani ya libongo to nasali. Mama ata yo moko te te. Mama yaka nani? Naza kutu na posa koya te. Papa. Bayelo bilamba ebele ebele vraiment okolata bilamba na yo te ozolataka kaka bilamba ya yo ya kala. Nde bongo motero nga nalati oyo eza mabe na nalati zilo oyo oyo ye na ngai na triko oyo oyo olingi Olati nde obi obimi neti. Papa tika nga. Naza tellement déçu. Papa mokolo ya Johnny ayaka awa. Yo nde bosola yayebisaka yo. Mokolo mobala yo ayaki awa ye aye apesi nga kaka mbongo yo otinaki ye. Alobi no makambo mosusu te. Ye alobaki nga makambo mosusu te. Makambo mosusu eza te. Ndenge ozomona nga mwana no boye naza tellement déçu. Ya Johnny napesaki ye mbongo oui, napesaki ye mbongo na biloko amemela bino. Mais à part mbongo wana napesaki ye susu mbongo mpo aza mobali na ngai nakozala na secret na ye te. Nakoki koloba te keno natindaka mbongo boye mpo bino yo papa osombela nga lupango te, aza mobali na ngai. Napesaki ye mbongo oyebi ke ya Johnny asalaka eloko te na poto ya Johnny asalaka eloko te avandaka kaka na ndako. Nga nazwaka sikoyo mbongo na ngai nazwi mbongo na ngai napesi ya Johnny ya Johnny aye nango budget asala nayebi deja keno ndenge akiti awa asomba lupango mpo na biso mibale na ye. Mais papa tuna nga makambo nini nauti omona. Viya, nzela nanu point virgule. Na fournisseur ya ye Johnny Nsaka, yo moto obali Nsaka to nini? fournisseur Mais na comment? ye te mais eza Yo comment normal. tokopesaka ye? Tala, Eza normal. bino nde bokanisaka poto eza eloko mosusu. Poto eza mboka neti bamboka nyonso. Eza te ke so moto ake poto il faut kaka moto wana peut-être mosusu aluki mosala azwi te aza mobali na nga eloba te ke mpo nga nakenda poto avant ye nde faut nabude ye aza mobali na nga nalingi ye mingi moto ntango babalani bakomaka moto moko ya Johnny nazwi mbongo napesi ye ntango azoya awa asomba lopango mpo na biso mibale mpo na nga moko te mais mpo na biso mibale oyebi ke ya Johnny akomi awa azwi asombeli ye lupango bien mais nakende balakisa nga lupango wana nake kokuta nga nakasi kuta nake kuta nake kuta ba locataire mais nake kokuta ba parents na ye oyo baboti ye papa na kati ya lupango wana tu t'imagines yo moko papa na ngai nanu oyo oboti nga olala na bikope ebongo ye ba parents na ye bakende olala lupango oyo nga nasombi papa nazoyeba te na esika wana nasala nini soki bazalaki ba locataire na ngai nabimisa bango nabandela kotonga ndako mosusu mais baza babokilo yo oyebisa nga no nasala nini papa mpo nakomi neti na suka nazoyeba te nasala nini nalingi ye Johnny babokilo na ngai mpe nakoki jamais komanke bango nazoyeba te ndongi nakosala vraiment yango nayepa na yo lobi nakoki koya te malgré nazalaki déçu mais nakoki koya te fayaki nake nopesa bakolia bato nayaki nango omoni yango sikoyo nayepa na yo papa yo meka nakoyebisa ngai nasala nanu nini nakende kobebisa kaka to nasala nini. Non, yo obebisa nini? Parce que yo ozo otambolaki mabe vie ya ma fille. Osala ngai likambo kitoko kata motema na ngai ndenge osobi ngai mwa esika oyo lupango oyo. Mais pourquoi yo kamata te secret mosusu yo oboma ngai tata na yo? Secret te, Oyebisi ngai papa. yango kaka ntango yo oye awa. Eza secret te, aza mobali na nga. Naboyi te mobali na yo mpo opesaki ye fidelité. Sikoyo yo boyokani na ye asombi lopango atie na bandeko na ye babokilo na ye. Mais wana eza mpo na yo te. Yo kolinga te bosomba lopango eza mpo na yo na mobali na yo. C'est ça le problème. Soki kona makambo ya babokilo na bango wana mais tina te. Donc sikoyo nga nasala ndenge? Yo loba soki ye bokuta na ye nzaka to yo kobengi na trofone. Si oza na trofone wana yo obenga ye bosolo na ye oloba yo osala makambo ndenge nini. Sikawa yo yebisa ye Johnny Nsakala aluka asomba ata mwa lopango moko awa. Aluka kozwa mbongo lisusu wapi? Papa wana oyoki donc eza eloko te. Problème oyo ya grave oyo ezokabola ngai na ya Johnny papa. Est-ce que oyebi ke ya Johnny aye azwi mbongo na ngai asala nango ba folie ti akomi na niveau akende kosente mwasi nde naza boye nautaki epa na bango lobi nazomona mwasi wana epa na bango. Tu t'imagines? Nake kokuta mwasi wana epa ba ya Johnny papa. Donc ngai nazalaki zoba mpo napesaki ya Johnny mbongo na nga nabimi mwasi ya zoba na otuna na nga vie nabimi mwasi ya zoba papa yo papa nango ozoya na bikote ya solo wana eloko yango nde ezokabola ngai na Johnny. Vie ya ma fille. Tokabwana kaka. Vie ya yo kangai na na wanga lula na yo nga tata na yo maloba na yo oyaki awa lokola suka lokola miliki mais sika epesi nga mpena necrologie epesi nga mpasi etubi nga mpena likonga awa mpena na yele te. Vie yo oyebi lisolo oyo mboloko oyo basalaki course bango na nani na cameleon. Oyebi te mboloka atambolaki aleki bazano nyonso. Batala na nsima kamera ye wana abimi po atambolaki lentement et sûrement. Mwana ngai yo oyaki presse mingi. Monika sikolinga nde eleki papa ngai namoni na yoka nebisa yo kokala maloba te mpo opela ngai foli na kala eleki ngai kanda kala nde eleki mingi epai na ngai po biloko te oyoki na bisa yo sentiment inutile ya pampamba, sentiment pampamba. Yo liboso yo linga Johnny Nsakala wana baninga batunaka information mobala azalaka ndenge nini, position ezalaka ndenge nini, yo lokola ozalaki na mbongo na yo epeli yo elakusi yo wana nyonso ozoloba ekosala ekobakisa eloko te, ekolongola eloko te, parce que ngai nasi na perdre ye. Johnny esi asakani na mbongo na nga, namoni kaka nabenga ye comme ça ebeba kaka esilaka ngai na ye kaka ndenge aza kuna. Nazolakiseke na poto kuna avandaka avanda nde na ndako na nga. Zo mwana sikoyo makambo ya boye kotuma toloba te na miso ya bato te, kopela ngai na soni mpona kala motema. Sikoyo ekomi yo obenga so na telefone. Tika na yo papa, tika na kobebisa énergie na wana, ozomibebisa na yo. Opela ngai pale mpona kala motema mpona mwana oyo. Allo, allo, ya Johnny, nalobi ya Johnny, yoka, yoka nanu. Kotomboka na ye te. Ya Johnny, makambo oyo osali nga vraiment mpona yo moni yango eza bien. Makambo oyo osali nga, merci opesi nga na malamu nyonso nasali yo na vie na yo, merci opesi nga yango oyo. Mbongo napesi yo ya Johnny ya kosomba lopango ezali ka ya ngai moko te, ya biso mibale na yo papa. Tobongisa avenir na biso. Ozwi lopango na nga, opesi mpa baparent na yo, problème eza te. Nake lisusu te mpe baparent na yo okuta mwasi oyo osente kaka mbongo na nga, ozosakana nango na basi mosusu. Ya Johnny, nga azongisa mbongo, osala bapapier mpe libala mpe ekufaka ngo. Nakati séjour na ngai nazoya Kinshasa, nazosonga poto, nazosonga kuna. Ya Johnny, soki na ye nakozala na oyo ngai naoloba na yo, nakanisi kaka bongo ntina yo répondre ngai eza nango te. Bosilisa makambo. Osali nga oyo otie, osi otie nga deya likonga na motema. Kata likambo oyo. Osi obomi nga. Assistance sociale mpe ezali kosala makambo wana. Korépondre nonga te mpo na koyoka yo te. Yo zelanga kaka nazoya, zelanga kaka nazoya. Asala bapapier. Nalobi na yo bosala ye bapapier, azongisa bambongo wana mpo libala. Bapapier nini? Papier eza déjà trop tard, eza déjà trop tard. Tala, apesaki mbongo fele sa bapapier. Mpe kwelaka na nkolo yo ebungi yango, assistance sociale eza kosala makambo. Nga nakolakisaki nga na mwasi ayebi valeur ya mwasi na poto te. Nakolakisaki na mwasi akozwa lipapu. Nalobi na yo esila kaka. Osalaki makambo moko ekozala te, impossible na bamvulu yo osali kuna na mporo, okosala makambo ndenge oyo te. Eyo omoni bozoba yo osali, fausse affaire. Sika soki ozongi kuna na mporo, malamu ozala ota femme seule, zala femme seule. Ozoloba kaka papa, tika oloba. Mais alors? Nde bafemme seule na poto nde basufra. Bongo na mobali oyo omoni milonga. Yana biso papa nde baza na Chateau Rouge, bango na bango baosala kindumba na bametro na banini. Papa, eloko nini oyebisanga? Naluka assistance sociale, bakosoutenir ngai tiango na motuni. Papa, mwasi na poto ebongo ozala na libala. So oza na ndako ya libala te, oza na valeur te. Bongo na libala yango okutani sikoyo na moto ya ndenge oyo ya satonge ya ndenge oyo akamati. Yoka nanu, naboyi te asali nga mabe. Yo kolinga okota ti na kati ti na suka te, mponga mpe na poto nakolinga te nazanga mobali, nakolinga te ye Joni aboya nga, naluka nafandaka bongo te. Na batterie yango aboya ye te. Porte fo nazala na mobali na ndako, nakozala te. Libala wana yo oluka mpe mobali mosusu. Naluka mobali mosusu, mibali basi baumeli kuna. Nga nazali kizengi, nazwi ye Joni lokola nayebele jeke no ya Joni aza nanu yuma, auti nanu ki nazwa ye nanu navanda na ye, nafandi na ye Joni, ya Joni asukami miso. Papa, nga naosala boye, naosala pe nabimaka ndako 5 heures, nazokende kayo, nabimaka ndako 5 heures papa. Via sala vi na yo. Papa, tika nabayebisa yo, naobima na ndako 5 heures, bafutanga papa, tunanga bafutanga combien? Bafutanga 1200 $. Ya Joni bafuta combien? 500 $. Mbongo na ngai nde ezosala ya Joni azala, mbongo na ngai nde esalaka famille yango bazala. Papa, malgré nyonso wana eya mwa mpasi mpo naboya ye, mpo nazala nanu bongo, naselaka nga mpe nakoma kokende bachateau rouge, nakoma kokende bametro koluka mibali te. Naboyi te, récupérer babien na yo, obongisa ngai tata na yo, obongisa famille mobimba. C'est là où se trouve le nez du problème. Ata nakorécupérer, ata nakorécupérer te, asi asente, nazo regretter mpaka naozonga. Soki te, mwana mwasi wana ngai ayebanga. Yo ozaka na posa mobali yango nga amona na mwana ndenge oyo te, bakobandi makambo boye. Mais bino poni bozoma banda nazobenga bino, naokutaka kaka na barépondeur poni kuteke moninga akutani na makambo moko ya grave ba nayebisi bino ke voyage moko to na regrete mpo na nini nayaki natini napesi ye Joni mbongo ka nde nayebisaki wana, napesi ye mbongo ya kosomelanga lupango, akomi awa azo lupango wana apesa papa na bango. En plus de ça asente lisusu, azwi mwasi wana atie kaka na kati ya ndako na ngai. Ata yo moko vraiment. Donc namoni makambo oyo elekeli nga, nakomi mokolo, nakomi dépassé, namelaka te, nakomi obligé komela, nakomi nazoba te. Donc na makambo nyonso na ye nango, eloko moko te ezomarche, moko te. Nazokomba te, nasala nini vraiment? Nyonso nazoseke nyonso. Donc na regrette tout séjour na ngai, na regrette. Fallait nazwa mbongo na ngai, nafandisa na ndako ya Joni amonte nga ku. Nazo comprendre te, nakomi do dépassé. Mais papa, kuta ozwi beloko kosala te. Neti sikoyo nde naza boye, nakomela na hotel, nafandi na hotel, hotel yango naye kovanda kutu, donc moyen kutu kaka te, mpo nazomikoka te. Nyonso wana ozoloba ya Joni asali na eloko te. Confiance wana yo ozokumisaki, apesaki, opesaki ye confiance, eloko moko asali eza te. Soki omonaki ye, soki nazoloba ngai, naoloba nokaka yo sala to omonelanga ya Joni, mpo le même jour oyo ngai nautaki komona makambo wana, kaka nke epa papa, nabengaki ye, nayebisaki ya Joni déjà ke soki nazongi, ekozala problème mpo na ngai na ye. Ya Joni akoriske akimanga, ozo comprendre? Ako yango sikoyo kote ngai namoni oyebisa Emili na Moseka, oyebisa Emili na Moseka comme ça bango nde lokola baza bapire baagent FBI, bakende kokangela ngai ya Joni, basala tu bakende epai ya major Bisadidi, bazwa voiture na ye, bakende kokanga ya Joni. Nakokuta ya Joni na maboko na bino, mpo soki ya Joni, soki ya Joni naye kokuta na maboko na bino, ta komikimela. Il faut azwa libaku. Ngai nango nasenge nango na poto. Yo papa, yo baza osali, alembi, oyeba kuta eloko akosala te. Ezalaka soda kala, akosala nini? Ye mutu pauvre ya bato mobali. Nayebisi yo kaka, yebisa kaka bato basala nyonso, bakangela ngai Emili, asala tu, napesi ye confiance na ngai, bakangela ngai ya Joni. Na suki wana, merci. Kotia basu barépondeur te, mpo naza mosika, naza na baproblème, naokuta yango eleki ebele. Kotia lisu répondeur te, merci. So problème na obenga te. Akila, ngai kwa Papa, C'est vrai, so baluki ngai. Okende nano te, tala batindi. Nakende kaka na porte mpongo oyo baetikale makambo ope na ocomprendre. Ce n'est pas possible. Vrai. Koloba. Nini etesemeli? Loba pardon na yo. Oh, mpo nini boye ko Nzambe na ngai? Ya nini yango lisusu te? Oh. Donc nde tozoloba boye, yaya aza déjà na Kisasa awa, aza na ANR, bakangi ye. Akanisi tokende kozwa ye, aza na plene kuna, oleke bakangi ye. Donc ndenge eza boye, koma aza na ANR, delingi koloba ke barefule ye. Yokutu leta ebongo ngai yawo makambo esalisali bakibia. Papa, du quoi moi nga mpe nakoma mo barelation ebele, nakoma wana sur le lieu, nayeba makambo mosusu eza ndenge bozela na. Non, nga mpe tokende. Onyokama te, oyo eza Kisasa, nakoma na mwa barelation ebele ebele, onyokama te, bozela nga nazoya. Mama, tozonga esuki ya libanda. Yo balobi toza kolongola ndako, oza koloba tozanga libanda oyo sombele bino likoki te. Mpe na kobota nde uzwaki ye, ayibaki ke bakorefule ye, mpe na kobota, mpe na kobota. Ebelebele bato baa peloponi baorefuleka yaya mokilo. Mama, mama, pasi na okokasi omekaka mama. Basokola mpe misu te, ebelebele bana papake orefuleka yaya. Bamasumu na ya sala ya bwana eza kolata amekoma mwana mobimba maboko coba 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 coba, soki na poto ayibaki loyebi. Boyo moto olakeli mwana mabe. Ebelebele bato baa na poto barefule bango te ka yaya. Olakeli mwana mabe mpo na lupango ateka Bilali, namoni motema no eza ya nyoka. Yo moto obebisi ninga mwana, mpo bato nyonso oyo bana mingi bateka bapango ya. Oza kosepela te ndenge mwana asangisi biso, tozongi awa, asombi lupango, olingi natika yo ndenge nakendaki turo. Ye okendaki na kofite ndoto na nga. Ozongi nde monoko kala. Badiscussion ezali likambo bino baye bofongola misu. Nafongola miso mpo balobi na yo miso na mpe eza kokangama. Atango bino mapeza ebelebele bafamille sekele na poto barefule ka yaya kwanya. Tina makelele, soko asali mabe kuna, yo oyebi. Mabe nango ya osala baya fioti baza kuna, barefule bao te kwani. Nakolanda bino lisusu te. Nasi nalembi. Oyoki na ye dadi moto ake kolanda ye fala atika ye kuna aliaka madeso ekauka oyo ya mwindu. Soki oza na kindoki okokufaka yo moko, bana na bakotikala bilali, nayebisi yo mikolo ya suka. Mwana ye na pasi kuna na boloko, yo kende kolobela mwana ndenge wana mpona Semeki, tikala mamba olelalela nana. Bana wana botaka bakoka moko boni boyiko. Oyo pa kitoko boye, oyo mwana nga mokobelisa via aza likambo monene awa. Waye bato oyo bakosakana bakolo ndako oyo awa, oyo baza kokosa bakolo ndako oyo banano te. Mbote, mbote. Di wapi kolo ndako oyo? Na posa namona kolo ndako oyo. Ngai yeyo na bwanya. Oyo eza ndako na bino te, tata. Ngai yeyo loba. Oyo ezali ndako ya mwana ngai asombi ngai tata na tie nakona bisika na ndako kitoko ezali te. Mwana ngai tia apesi mboko na ye soit deja so mobali ya pamba oyo ntaka atwa lupango ekoma na koti na ye. Tata, napesi bino minute awa sikoyo nakoloba awa, bobima bango bokende botika ndako oyo, ndako na ngai ya mwana na ngai. Papa, loba pai na ngai. Ngai ndako oyo ezali ya mwana na ngai Sakala, moto asumbaki lupango oyo. Ah bon? Ah oui. Mwana mpe aza moyibi ntaka. Sakala aza moyibi. C'était Mario, mwana ngai mwasi azosala makambo nyonso mpona ye. Azwi mbongo apesi ye, ale mobali akosomba lupango akobasa tala na kombo na bino. Ngai tata na ye namona mpasi awa, bino bokosepela bozolio mpe babeta mpe basoda kutu mpe bafandi baningaka te oyo. Ale décrypte, décrypte awa na mpe ya bino bokobima awa soki boza na ntembe, basoda bakobimisa bino. Tata, so oza na boloko, so olia tia madesu batie na tonga. Nalobi. Nalobi na bino. Nga banda nabotama nayebi kasho te. Ah bon, voilà. Puis ndenge nga nayebeli ezali lupango ya mwana na nga, me naza kokamwa yo oza koloba ke ezali lupango ya mwana na yo. Papa, mikanda eza mikanda, eza na kombo batiaki so na kombo soki ya motiakala yo so touti su wapi? Nalobi na yo oza na ntembe. Papa, calme na ye na ye na ye papa. Vous êtes des voleurs, lupango ya bino te, vous vous accaparez, bofoni mpe bokopesa bino. Ah voilà, l'équipe est là, voleur di oyo soki nano nazokangisa ye sikondwa epai nanga masekité général. Di mon cher, yo yebo espate na ngai. Je veux savoir, yo oza nani? Ngai naza tata ya via, je suis son père, c'est ma fille unique. Le type ici, oh, c'est un escroc. Oyo kokosana masolo papa ya lokuta pour dire que n'importe quoi. Boyebaka bino na bimawa soki nazobima na kobeka soda, bobima na kati ya lopango oyo na ndako oyo, un point c'est tout. Il y a les documents, ya ayebi likambo. Malembe papa, loba na ngai. Tala. Non papa. Non. Papa, vous n'avez rien à dire. Malembe ko. Je dis, vous n'avez rien à dire ici. Omoni ndenge okomi kotanga. Ouais. Papa, yaya. Yaya aza fatigué. Tala, yaya aza maladi, fatigué. Akufa ndako toyeki ata sikoyo. Nalobi na bino toyokani te. Kotonga ngai te. Genoa. Écoutez, nazozwa baresponsabilité wana nyonso oyo naza boye konyokama te. Oui. Nayebi situation nyonso ndenge eza, ndenge aza wana, oyebi kauti poto bazongisi yawa. C'est un voleur, awuti poto ya escroquerie na dossier ya mwana na ngai mpona kopekisa yango. Écoutez. Oui, vous quittez quand? Dites-moi, bokolongwa ba mokolo nini? Biso une semaine. Pas question. N'arrête de, je suis ONUPJ qualifié, yo oza intellectuel, hein? Je vous dis, nazokende na l'état ou bien basoda bakobimisa biso dans l'immédiat. Limbisa papa, limbisa. Non, mama. Limbisanga. Papa, nayebi baerreur nyonso. Mwana asengi. Pesa biso une semaine, nga mona kozwa baengagement wana. Pas question, une semaine te, je vous dis, nakobenga basoda sikoyo dans l'immédiat bakobimisa bino. J'ai déjà parlé, naboyi bokosaka na ngai mingi. Pas question, nazobenga basoda babimisa bino. Yaya, sikoyo ya dadie ya Johnny sikoyo confirme ke lopango eza ya ye te. Mais situation bino boyebaki te, lopango ezalaki ya mbongo nasombelaki, lopango ezalaki ya mwasi na yo balingi na poto wana. Mais olobelaki nga te, pourquoi? Soki ozwa information. Nazalalaka epai ya mama wana. Luka beti nozongisinga confiance na mama na bino orke lupangu na bino te. Kanga vakabo malembe malembe. Kuyo davasi leke kukanga biloko ale nazongi kuna pa ya mama wa. Nakulemba ye te. Luningisa za luningisa. Okokwea yaya okokwea. Tala pa ya zako yila lokola ebembe ndula. Libumu lokola moto bapesi ndikila. Batiaka bango batonga moko yango ezosali boye. Akufa. Papa bonyokama te tala. Mwasi na yo aza na zemi, yo lisusu kamati zemi. Alors nani akokipe maternité na bino? Papa calmez-vous tala bovanda nakenda négocier déjà quelque part toluka déjà tozwa place moko ya bien tovanda nga mona zwa baengagement ndenge yo oza kobima ndenge nga mpe naza kobima. Eh papa. Bilal. Okobosana te oza na bana. Tala ba Olingisa bobota na ye te. Oyebi te lelo nalobi dadi akobongisa bien Sephora. Nalobi eh lupango ya ngai ateka sikoyo akosilinga te lupango na ye. Papa totala nanu kande ndenge azazangi. Kana ye kana ye yo mwasi na ye soki lokobuta nzela moko bino mibale lobuta. Tala libumu lokola kalebasi. Avwandi mpe na position kiyutulu. Tol. Bilali, bilali. Yo lelaka ye nano leli te na bino mpe yo mwana moke ya boye lokola mwana ake parisien oye kopesa nzoto. Mama, mama, ve. Oh, ve dimanche boye ndenge nini boye? Ve boye ndenge nini? Ve obi baba. Omoni ya be. Zomona. Atongo yo zwi kuna ozongo na marge ndenge nini? Ve yango. Kebeka. Ve mama na ngai ve moto abetaka betaka ndenge mabe. Abetelo bino na marge na baladi kibeka tout esangani. Pasi. Eh. Ve omoni ya. Bon ve oyebi ke na place nango wana mpe entresila yango place nano memelo mwa mbolongo mpe todame ebokenda no mikili jona suka omoni ve anga naza petit mais yango moko nazalaka nanga mpe vrai jon wana oya soki lekino wana anapekisanga chez bino bagelanga mais sikoyo koresona so biloko wana te vi ya abaloli match na poto oyo nyonso ku eza vi ya basali yango vi ya moto motenge nakamwaki baya kokutaka na ndako ya master moko boye bakanganga mpenza nasala une semaine na kasho une semaine na kasho nayebi kutu te na ndenge nakota kuna na nde mokolo nabimaki na ndenge naye kose retrouve na aéroport nayebaki te. Natonga mpe oyebi te. Nayebi so babetaka batonga c'est sûr bongo. Mama nde nazomona. Babeti yo ya kipeka. Ozwi mpena ya kipeka. Obiki te basi nasekisanga ta. Ozoseka. Vekotimaka bloke solo nini. Okosika ngai ti. Babita veno wana bino otambola pena kipekele. Ve tika biloko ya boye. Elobiki contrat pena mwa kuna. Nalala. Olala. Nabimi kaka mpo na yo babisenga ozalaki. Malembe ve malembe. Ve kipeka. Mituna azobala bala azobengana ngai. Etala démarche. Etala solo démarche. Yanga eza ve nanga pena ve nanga moko. Bebe. Il faut se reposer. Olala pena. Ola santé zonga. Tambola pe kipeka. Mwana, excuse, oyo oyo pai mama Luningisa azalaka. Aza wana. Ah, merci. Ah, Luningisa. Mama. Bilali. Luningisa. Bilali. Luningisa. Nini yango? Kasi ngai yeyo bongo. Yo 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 nini ngai? Modele oyo osambwisaka ngai kuna, sikoyo okomi kolanda ngai so epai ngai nazoya. Ngai nakimi kuna, naye kochange adresse awa mpo na yo. Makambo osalaka kuna, osambwisaka ngai na miso ya mwasi na yo. Lonengesa, nalobi eh. Nalobi bilali nana na biso lopango. Lelo osundoli ngai. Nani bilali? Yo olobaka na ngai okozongela ngai lisusu te. Omoni mwambo nalakisaka yo, nalobaka mwambo, omoni ye mwambo, omoni ye. Nga kutu nakanisaki akozala mokolo lokola ngai. Ah. Oke kozwela nga fourmi ya marke oyo. Aza fourmi te. Fourmi. Ndako wana yo omonaki wana ko, oyo omonaki na biloko wana nyonso tu, batelevizio minene, ye nyonso songe oyo eza na kati ya ndako oyo yo te. Nga nayebi mwamba ezali mwamba bakolambela fumbwa mbwenge, bongo ye moto akende kozala na Eh, ozoya koderange nga mpona kombo nini? ya mwamba. Balobi ozoya koderange nga mpona nini? Lonengisa, naboya yo te. Nani bilali? Tala, kolinga te na simba yo na nzoto. Pardon. Nayebi so kolinga bima. Nayeli be. Nayebi so bima. Yoka citation moto aye nango. Citation nini? Soki yaka kobebela kuna ndenge bana no bazotekateka balupango, bateki yo lisusu lupango, oya koluka sunga na olingisa. Bateki te, kutu lupango oyo basombelaki nga na cakala orike ye mwasi na ye. Bakasi bima, yango tosalelaka bima awa, bima. Mama na bana. Bima, bima, tika ngai na mvanda na mwamba, tika ngai. Tala oyo azali mwana tobuti. Nani? Oyo nani? Mais papa. Kasi tata moko ya koderangeaka nga boye, nayebaka te. Oyo kosala nini? Nayebi. Oyo nde ya ngai. Oyo nani? Oyo nani? Ngato nga nayebi kutu ye te, nayebaka kutu te eloko nini aderangeaka ngai. Loba nde ntango patron. tozalaki kuna na Kasavu kaka boye kaka, yango namonaki te baderangement eleki ti ndenge nayebisaki otoya kozwa ndako awa, kaka alandi nga lisusu awa. Ningisaka nsima na ngai nde osalaka makambo boye. Te. Oyo nani? Te, mwamba baderangement nde ya pamba. Aya koluka nini awa? Nga nayebi, tuna ye wana. Mwamba, ngai nde moto nazalaki kosunga ye, oyo mpenza mama na bana na ngai. Mama ya bana no nani? Etika so makila te, ekomi ngai azali koloba na nga tovoyageaka ngai ye alobaki na nga tovoya. Tala bilali, kosaka na nga te, nakobamo libanda, eh. C'est vrai, hein? Hein? Lelo ngala. Nakobamo libanga, bilali, nayebisi yo. Alobi na libanda na 2 minutes, soko olobi te, nakobeta fulu libanda. Papa. Libanda. Pardon. Nabi libanda. Nakobianga koto. Nabi libanda, papa. Mwana. Libala yo kaka oya koderange nga papa. Lonengisa. Tala. Lushase ngai. Lobengani nga. Osalaki ngai ye. Toke libanda, papa. Lonengisa. Bima, moi ndenge suki yo mabe. Eh, luchange rido na mwamba. Rido ya ndako change. Ata pwate ye wana ndoka parce que fona bamba ye na mabele. Ningisa, alobi na osuka, namonaka su papa wana wana. Papa. Ezala mbala suka namona ye lisu, azali komona ye lisu. Aza koyebisa yo mwana. Okosaka ngai. Nakosaka yo te, chéri na ngai. Azoya ndenge, aya ndenge, ayebi. Ayebi comprendre te, atokola bano ya mitema na kati. Bala suka namonaka ye lisu ate mokolo komona ye awa na yo na ngai. Esili. Nalobi na ndenge nalobi awa, nalingi komona ye lisusu te. Pardon, akoya. Ayaka lisusu asala makolo lisusu. Lonengisa, papa, pardon. Nayebi bien lubiengani nga. Nalobi eh. Nakutaka yo na coupe ya bana mibali. Pesaka string na nga na solo. Mikaniso na nga oyo nasongaki string. Pesa yango. Nyonso. Nga nakamata so napesa oyo ya nzoto, akokele kotianga na ndaka ngai. Na ndako ngaka te, nalobi pesaka. Nakopesa yo te, nakopesa yo te. Ozongeli coupe lokola bajoueur. Nakopesa yo te. Ozongeli. Papa azokuta voyage, yo ozokende voyage awa awa kaka na nsima ndako awa na Bakongo, ye azokende wapi? Akende wapi? Nalobi na yo mama, pesanga biloko na sumba boye, bakupe namonaka yo nango oyo ezalaka lokola moto abetaka na yimana na vita. Bongo nalobi e, baveste oyo olataka oyo, oyo mwana awutaki poto, wapi yango? Esili te? Sekanga. Oka koteka yango te. Sekanga. Sala yango olingi ozongela. Sek, merci, natiki yo. Okomona. Okozongela coupe. Nayebisaki okomona mwa ndenge. Un bon joueur.